IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Parti au pouvoir viva. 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 Bonjour à tout le monde. Bonjour. Ba parlementaire debout, batindi batata mikolo na kisa. Na kisa tout. On dit ba parlementaire debout, batindi batata mikolo na ba chip na kisa. Na kisa tout. IDPS viva. Viva. Est-ce que vous comprendre? Ba parlementaire debout, ba combattant à IDPS. Batini batata mikolo na kisa. Depuis quand on soit au retraite politique. Moi ya sika ekoteli ba. Batu batini ki bango sa ba parlementaire debout. IDPS viva. Viva. Parti au pouvoir viva. Viva. Na yebisa ki yo eza armée. Oyo nzambe apesi po basungako me ndenge nini batoyo bango bamimona ikeza bango me bakoti na kati ya politique bakomprendre ke makambo echange. IDPS viva. Viva. Parti au pouvoir viva. Viva. Eloko oyo bango bakanisa baosala ntango bakoti na terrain makambo ebebi papa na oyebisa yo oyo tovivaka na un père. Et ça coûte malamu qui a autre que vivre na FC. Ndimelanga na oye bisayo. Kadhafi bazokanga ye une semaine avant, mais Kadhafi abimi na Tripoli alobi wapi bango. Oye bien goto yebite. IDPS viva. Mais bazokanga ye dans une Oussama azo la vidéo. Mayebi que déjà basi bakoteli naka. IDPS viva. Saddam Hussein l'Irakien abimi alobi wapi bango. C'est moi l'Irakien le plus fort. Mais bakangi Saddam bazotala eti na kati ya mi. Bobanga na bino mpesete. Wana mpe. IDPS viva. Bakosila na yepe. Siko mabena bango esa wapi. Tous les 4 kwa ya Congo eka. Nzele tikalika na sima mukongo na. Siko na simeloko ni leza. Eba. Ona. IDPS viva. Viva. Papa Simawa lobaki soko zosona na mutu batela malo. Tamusu kosone ko u? Okozanga maloba ya kolo. Keba na silence ya fa. Ya fatishi. IDPS viva. E bala kimia yango sindisa kamitu. Exemple bala maindo. Osoyo kango sala matata. Kaka na me batutu bakota bakenda libe. Ne fachiye wa. IDPS viva. Papa na oyebisa yo tosi tokangi décembre. Eloko moko ekosala mate ya mabe na mboko. Pona ba Congolais puis pona mukonzi ya mboka. Il y a des Congolais oyo baso vivre awa mais baso so instruction na Rwanda. Mais des Congolais bazawa. Il y a des Congolais oyo bazana Kigali en otage pour déstabiliser le pays. Ndeko lobiango atindiki nanu ba Congolais po batu ba mona bino ke za ba Congo. Ya balukeli bino na sima ava. Po tango ko inda bi bango mo ba Congolais batu ba comploter contre mboka na ba. Mais ogoyoka batu wana ba professeur yango moni betidi mboko to sa mayele. Po batu ba opesa biso cours baza ba so. Tata na otuna yo. Pourquoi Congolais zo sala soni ya mboka na ye na monde? Mais Fatia a aimé dans le monde entier, tu vas comprendre que les Congolais sont un président. Tous les 4 premiers présidents sont. Il dépasse viva. Mais Congolais, ils se comploter dans le mouton, ils ont ma criche d'eau. Ils ont maï na kasi lobi peuple ko sepela. Tata Moutuloko la José Makila. Ozo sala audio. Ozo finga Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Mais José Makila, tout le monde a eu un finga Kabila na TV.
mais toyebi komona ondengo sokumba melaka après yo bengi mutona politicien IDPS FIFA papa sika toza nous avons tout intérêt à soutenir Fachi. C'est le seul politicien au Congo à Tchamaboko na na makamamboka oyo c'est Félix Antoine Tshisekedi Chilo IDPS FIFA yaya fana yo tokola mukana tongo okoyoka population fage na bokipation na yo ale mozoyoka bamisu bazokende likolo na yebisio yokanisi communauté internationale bayebi kopo bato wana bake osana kisantu te bayebi yango eza na we bimi na image eza pe na we lobami na nku eza na we lobami na lingala eza pe na we sololami na kinyarwa na kisantu na oyebisa yo vérité na oyebisa yo vérité mutu amandefa ye rotuna bango bokangi ni atindiki bango na libulu bokangi ni tokangi bo abi okeda akendaka tiki bango te pona ni po ayebi ke ntango na kokende tokokende na bi IDPS viva parti au pouvoir viva chers combattants de soutenir mboka na biso ça c'est notre terre le guet par nos ancêtres olandaka Fayulu azwa na élection te nam na oyebi so vérité Fayulu alukaki bulu yeke bakeko bimise loko na kisantu na yebisa yo parmi ba point bako soutenir proposition ya Martin Fayulu non il y a vérité de sécurité il y a réforme à l'institution jamakelele makasi biso toza na simana yoka politique o tato ya lobaka politique yango yo tia makelele makasi ke mboka eza na ka bato balinga bapesa image wana eza bato ya FC et permettre lokola baokosaisir Fachi te baluka moyen tovanda na table baluka ndeni bakobongisa makambu mpo bakota na kati ya bafere mpo Fachi azodirige Congo yemo na peuple congolais na nsima na IDPS FIFA papa il faut comprendre loko bayebi que le 24 janvier tibiso tozala soki na stade soki na palais du peuple pour la première discours ya chef de l'état après il en a pouvoir bayebi makambo ya koloba na oyebi so vérité yango nomoni baosala par tous les moyens kopo bakeli na kisantu eza coup d'état menacé nango élimination physique ya chef de l'état peuple congolais veillez révocation de remaniement oyo esalami na cabinet chef de l'état efungola biso mato efungola biso miso abouge na se atiki directeur ya kabi papa oyo alobaka papa shila alobaka bakataka nsetele misi yebaka osatire wana nyonso moto anomaki bango eza directeur ya kabi comprendre politique comprendre pour IDPS viva na bato Fachi akende okutana oya musala na bango esilaka te saini sikoyo tuna face na eza nini plan B na eza nini oya bombi na kati na eza nini IDPS viva papa tobatela kimia mais mabondeli kotika yango te mabondeli totika te to continuer ko soutenir mboka na biso na losambo IDPS viva to continuer ko soutenir Congo to soutenir Fachi na yebi ke to kota décembre dans 48 heures mende konanga na oyebisa yo to sala effayé to bondela pona Congo to bondela pona chef de l'état to bondela pona ba famille na biso privé pona nini biso bamusu toza ciblé nayebisa yo oyebi ke eza lelo soki basimbaka Fachi baprésent baparlement debu mosusu baotambola na bango bakotikala na bango mpo bayebi bango te mais eza na babilongi ya batato oyo babilongi ya batato lokwa bagile babiso ke makambo crash wana soki Fachi nde erogile toyebi te soki aza na mboka ni il faut boyeba ke eloko wana biso nyonso toana attaque mais toojouer rôle moko te biso tout toana attaque mais toojouer rôle moko te
yango non sommes na to soutenir chef de l'état lobby ba parlement kota kité o kota salaika o na sambula comprendre UDPS viva na sambula pour comprendre que moi na liboso ya ba parlement na ville avant ba parlement fungwama muto alakisa kansela ye l'information sur ba ka ozo ba kepia ye aw to soutenir Fachi, c'est notre frère Fachi Makila Nabiso, Fachi Ndeko Nabiso, Fachi Yabiso, Tobetela Eto, Kolanda no dollar 170 ité. Ba manœuvre ya batu. Kolanda makamba benité. Bazolinga ba militaire nan kuku baloba ke Fachi akoki makambute yangona arma récupéré pour wana carte likolo tata ndo somona ba makambu nyonso anezo salama. Pourquoi? Puisque bango baza na service individu mais biso to na service ya institution qui est le Congo sous la protection de Félix Antoine Tshisekedi Tshilo IDPS FIFA ndeko nanga to suki saka semaine lobby mais nanga kana yebisa yo dernier vendredi il y a mois de novembre yango donc de tozo kabona na yeto komona ye lisusu na ngai ko pia nzambe merci to bandi na yo le premier si le loto komiso ki le 29 to yebisaka nzambe merci to bandi 11e mois to silisi yango merci na yo yango mteko tso na 12e mois tombola maboko no mbali likolo pesa ka nzambe merci papa ko ya chaque jour na tongo za facilité Boya tongo nyonso kozana siko eza facilité yebisaka nzambe oyoki journaliste à télé 50 lendi azalaki na kioske mais lobi asali crise akei Matieka Mango pesaka nzambe merci Yahweh na nguya nyonso la chapeau combattre la Congo Yahweh soit le kumu soit machin joli soit adoration soit louange parce que yo moto mongi na yango parce que yo banda siko kotika décembre tozoko talobi pokolonga na biso lobi awa tokoyaka na décembre donc lundi eza le 2 yebisa nzambe na otika décembre na maboko na yo yebisa nzambe batelanga batela Congo batela libota batela mukonza mboka batela ba projet na mboka na biso ekokisama yebisa nzambe batela Congo batela ba combattant nyonso ya IDPS nzambe batela mokonzi ya mboka père éternel tozali kotika décembre na maboko na yo parce que décembre ezali sanza moko diable akokaka na ngo père éternel yebisa nzambe ya puissance na yo protéger mboka protéger mokonzi ya mboka protéger libota protéger peuple congolais protéger ezali nzambe na ngoya mpe nzambe na likamwa yango na tiki nyonso na maboko na yo nzambe parce que yo ozali maître de toutes les circonstances éternelles tumba mafundisama netolama laba siko kongo epa nzambe yebisa nzambe nazotika 24 ekomi na ville ya Kinshasa epa na yo nazotika 26 province ya république epa na yo nazotika makambo ya este na maboko na yo nzambe yo oza kimia toza na posa kimia nako aletikela nzambe Congo yebisa nzambe osengaka tobotama congolais yebisa nzambe na maboko na yo makambo ya este nzambe moto akotia kimia kuna eza kaka yo nzambe yo moto olobaki ete baennemi bozomona baegyptien wana bokomona bango lisusu te nzambe tika ete barwandais baugandais nzambe oyo tozomona oyo nzambe kabola biso na bango po te ozali nzambe na nguya nzambe na Israël este ezala na maboko na yo kimia na yo bonzambe na yo kolo erenye toute l'étendue ya république de Onode. Merci beaucoup tika nzamba batela biso tobeteli maboko makasi. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité.
Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tchibaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.